Cindy. Naleta alliance oyo. Eza synonyme ya lupango ya ngana somi. Amen. Amen. Vina nga mobimba. Na olala ga na kati ya lupango wana. Amen. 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 Courage. Champagne, mwana mobali. Ukokisi makamzo kitoko, courage. Courage. C'est ça? Comprenez son émotion. Dans quelques minutes. Nzamba akonduit biso. Amen. Asa memi. Kaka. C'est bon. Chaîne, suivez toujours Centras TV, la chaîne des leaders d'opinion, bien sûr. Ah, il y a des Sengo, Fanda Siko, ça c'est officiel. Moi, oncle Christian, tu es en Suisse? Ouais. Tu es pour moi. Ah ouais. Dans j'ai vu Christian Pemba. Vous connaissez Sengo? Qui est top. Mbote maman. Bébé. Danger. OK, tu es. Bana Switzerland. Au bala. Yoko bala. Aussi ça m'a embouté. Aussi ça tout. En tout cas, solo. Moi si définitivement. Vous avez signé les quais. OK, tu joyeux. En tout cas, allez. Ah, Christian Pemba. Voilà. Danger. Babi Olanda ngomboka danger mboka miliki. Moi ça permet à côté ça quand Milanda côté. Hollandaise. Président de la milité. Moi ça permet banine. Oncle, out en danger. Oncle abebi la bagiani. Aïe, oncle solo lago, panza teke. Et ça abalit. C'est la nature aussi de savoir bongo. Total and mais ça va. Ouais. Ay moi mba pesi ba mbongo na ye. Pesi ba mbongo na ye. Akangelu ketu bwe. Ay boy na yo akangelu ketu no bwe. Ay ba bi Christian Pemba. Ay Pemba. Mama ngwet. Opesa nyonso. Solo lat. Papa, moi il obéit ça là bien. Ah oui. Il obéit ça là bien. Mais tu es totalement comme nous allons ça nous espérons que on est bien quoi. Ouais. Qui est top. Ah, OK, pour la signer. Ici, c'est ça quoi. C'est bien. C'est moi. Bon, Ghana. Regarde moi. Bon, Ghana. Ah. Tu es où le bateau? Tu es où là? Qu'est-ce que tu as dit, papa? Un bateau là, raté. Maman. Un gars s'est présenté, un gars de ta moisse. Maman, pour te donner le sopa. Maman, pour te la bangoyer. Bonjour, hein? Gars en France. Un gars en Hollande. Ah, dis-moi ce papa, ya. Tu es un bandit de fumée.
Moi déjà en retard, hein, moi on a déjà on a 15 heures. C'est comme Comment vous dites je bois la vino? Ah, moi je peux bien à bouteille, je peux pas. balobi mboko oyo ndako eyambaka bato eyango nde bénédiction ekoyaka vraiment kaka na balabala boye kaka na balabala même sur le bon adresse c'est ça mais une délégation boye belé boye lui tu n'as pas bien bon mais ça y est qu'il fallait beaucoup à 3 heures. Mais quand on 3 heures passées, il y a beaucoup de gens qui sont là. Ah bon, c'est le binôme tapis rouge comme ça, Bokota. Anglais, va zater, hein? Va zater! Tout ça complet, tout ça bimba. Tout ça complet, Angleterre. Ok. Tout ça complet. Nous, c'est Zali. Congolais, pas Zali. Non, Congolais. Mais, madame, aussi quoi, donc, maman. Olobinini. Tu ami papa ya. Tu vas ça bango to solo là. To ça ni. Ma fallait pas que ça t'aille lourd bien. Bon. Tout côté. Bon plus quelque chose. Merci. Merci, bonjour. Merci. Bonjour. Oui, voilà. Ça va, hein? Ah, ça va. Tu vas en France, hein? Ah, en France, là, il est plus mercredi. Nada para gostar da date. O senhor está aqui dentro, na semana, vai comer agora, não é como ele diz, se não só está aqui fiquei, mama na sindi, ami mama na sindi ne makambo, mama na sindi ba bebe, mama na sindi, abi kisa pemba okata, aye pena mobali ne beti libanga. Sur Bala Sindi, il a battu ça bien. Saga Central TV. Qui est ce bandit? Solo là. Pas t'inquiète, solo là. Un signe au talayo, au canin maman lobby, ça allait bien quoi. Les papa Christian, les gars aussi, ça m'a camarade, tout ça. Merci. Oui, maman Cindy. Ah, Cindy mobimba vraiment. En tout cas. Ah ouais. Et puis quoi qui manga?
okima ngai banini ozolakisaka ka banini mama kisia mpe mokombongo alia mbongo na ye te fo loba trop bayela osho trop chaud akatoka kingo kaka po nini en tout cas aya chaud mabe abi ntakufaka en tout cas Champemba ana famille ba bugara mote ba beti bateni via baby mabe oncle Christian oncle en tout cas c'est trop cher danger oncle William Bongonae oncle William Bongonae aboyi kutu akwe ya banino yo we la portefeuille ye moko William oncle panza teke go solo lat solo la famille oto yele apoto solo kitoko ya mwana mama na leli opesa mbongo nao danger tokotika boye te toyekozwa mpena na maboko toyokota mpena na porte si tobi na nsima ndako te na porte tobeti porte okota tata mwasi akotisi biso maya oloba mingi ezali batata mwasi baya bapoto kala ya kala ya nini na santi bisa ino tata mwasi penda nasepeli mingi koyamba bango osopela mona Christian si namonaka na photo ya invitation première fois première fois poto ya mabe distance oyo danger poto te chouette tata mwasi tosepeli yango wana na tata mwasi moko tozwa retard mabe mwasi ya mwindo yantoka mwasi ya mwindo yoka ngolo yo abio oza bio oza bio antoka ya mboka antoka yango nde penako nana oyoka yo afa yoka tamwa esale bien nga abengaki mare malu nde abengaki sivite banda botama talati robe de nuit so otuni olati nini api nalati verchace ya mwana donc abengaki mare malu ya talati robe de nuit donc 2 ans na robe de nuit so otuni ka sinji olati nini olati eza nini verchace bado ozoloba yango losalama yango wana abengaki ka mare malu babi prophète ya vie na ezaka yo moko nabengaki sivite mare malu bato sepeli mingi eza sengo tala kaka ezaka elengi so baye kolongola bino charge moko boye donc nzambe azwa lokumu nzambe azwa lokumu grand pote mare baye mwana Switzerland wana mboka bandoko na ngai na grand frère na ngai tati na bango na Suisse na ville na Mura na Vallée na Mura na oncle na Genève na Lausanne bayi bana Switzerland mboka cher mboka mbongo mama ba mbongo ebele atoka mboka orgue atoka wana mboka penda kwa nakoka te wana mboka atoka telefone ya libala mwana tokosisa makambo tokoma en ordre c'est ça taka mobala beti libanga na ye danger akembia c'est ça merci maman voilà qui tolandi Christian wa eza mpona kotelemisa valeur ya famille parce que soki olingi kosepela na nzete il faut osepela na mosisa na yango papa Lutumba kosa en tout cas alors tolandi mosisa ya mwasi merci yango nde ntina ya biso ya kozala wa lelo yango wana soki omoni kaka fleur pamba osepeli na fleur osimbi mosisa ya fleur te yo okende na fleur wana mosika te tandis que soki osimbi mosisa ya fleur yo osimbi fleur
ata fleur elali yo bwakeli mai fleur wana ezongi papa na moni abeti bapiese Christian Pemba olanda na lokola famille pour papa déjà aniati ya mabe papa Ben, juste le bac, ndenge noko pe alobi totala tosimba misisa ya nzete comme ça fleur na biso etikala bien quoi yo kwa osala katikati na biso yo osalaki mokili mpe olobaki ke mwasi akouta epai na ye mobali akouta epai na ye bakokutana mpe bakozala motu moko yango na ntango oyo tozali koaccomplir devoir na yo que ça soit côté ya bokoko na lobi comme ozala na côté na yo okwa kosalisa biso mpe otika cérémonie nyonso ekotambola na nguya na yo koyimayima ezala te moto aza na kanda obe nini oyo nyonso ekomonana selon na coutume ndenge emonanaka ekoka koleka na kimia na yo yango tokosenga na yo okoka kobatela biso nyonso tu okoka toza awa totiki nyonso tu okoka koleka na kimia na yo na kombo ya tata mpe na mwana mpe elimisatu amen andeko nde tokutani boye toza awa kisepeni mpe koyamba bino nde boyeli biso toza na famille nga naza toto ya Sindi oyo aza tata mwasi mama Sindi aza wana na bandeko nyonso tu tokutani na mokolo lelo tosengi bino botondi mingi ndenge boye mpona kokomense kobandela molulu na biso ya lelo naye nalingi nasenga na bino kote na bino ezala noko ezala bokilo akoka se présenter pour tobanda cérémonie ndenge tolengeli ke ekotamona ndenge ya malamu merci mingi merci mingi na bino nga nazali noko ya Christian tozali na esengo mingi ya kozala na esika oyo nabandi cameraman nayebinga maloba parce que na biso bayandi ntina ya fleur c'est-à-dire ntina ya fololo eza kaka elenge ya komona yango te okoki komona fololo soki bakata yango yo osepeli na fololo mais oza na racine ya fololo te oza na eloko moko te po fleur wana ekoki kozala kitoko mais lotoma ya fleur nyonso tu oyo babengi na français eza kofane c'est-à-dire konzuluka par contre soki odi fleur na racine na yango na se ata fleur wana esali lokola efane yo obwaki mai fleur wana kombo nango ozonga tina toye lelo fleur tosi tomona toye koluka mosisa ya fleur yango na po toluka mosisa ya fleur toye kobeta porte na bino tina ya lelo yango wana nzela na biso ezalaki molai tata mwasi alobi oye na leta mais nzela ezalaki molai omoni kotambola onga azotambola bwatu nango eza monene misusu bakomi nanu te ndenge tozali awa na bwatu na ngai oyo nazotambola na yango bamama ya Christian baza na masuwa wana bamama ya Christian baza banoko ya Christian baza bakoko ya Christian mpe baza oti bipai na bipai na kati ya masuwa wana bon masuwa wana Christian ye abinoko tokenda masuwa nayenda kolakisa bino
place libongo oyo nga nazosepela na yango ezali papa ezali solo molai depuis tokotaki na masuwa wana nalakisa mwana na ngai libongo yango wana mwana yebisinga bi yango te toke na masuwa nalakisa mwana na ngai libongo yango wana totelema mwana alobi yango te tosali mabongo ebele ti toyokoma na libongo oyo mwana alobi libongo yango yango oyo ouais amoni ososoli vraiment sosoli biso likambo amoni eza na nzela moto aye kosali mais mwana alakisi oke okei na libongo oyo yango te okei na oyo yango te ti place bokomi abi yango eske bokomi kosala nini boye koteka biloko boye nango omona ayebisi bino ke botiaki na masuwa ou bien boye na libongo wana po bomona bato nayebi te eloko nini ma boye na libongo yango po tozoyeba te boye mwana alakisi yo wi bokolonga na mboka na biso totia bolonga na Kisangani boye ti bokomi na Kinshasa le bokomi na kwa mutu abi non etikali mibale na bongo mibale po tokoma na Kinshasa eske boye na nini boye kosala nini po lisolo yango na ndeko bazali ndenge moko olobi nga mpe nazala molongo monene kala na nzela bazouta France mokolo yango mpe ya lelo bamosusu ake mosala batanga mpe ekoti banini moye te parceke oyo moke tomonani na eloko ya bilili ndele asala yango nde tokojustifie absence na bango na ndenge tozala moke nalingi ma nayeba oye kosala nini oyebisa biso maloba epana Kamata. Ah papa, na sepeli mingi. Balobaka nzela malamu nzela mukuse. Odi nzela mukuse. Oyebiso oye na libonga bato. Eloko ya liboso. Po yo na français balobi o accosté, c'est-à-dire ocha bato na yo. Il faut moins taxer ça. Na autres, ce qu'on m'a dit moi temps, tout qui s'amaté. Les qui a zok ndokojwa, parce que na mon ngo mon eza okauka. Et quand qui penza na zo sentir que il faut et l'autre mo ba maïle kana mungongo poto sur la malade. Donc les qui a zojwa bilembo yo oyo ko permettre yo ato ye ko teke loko ato ye ko somba na libongo yambo yo vandisa bato na yo bwaka longo yambo bwaka longo il faut moi si le wana eza elembo ezala yango wana naza kotinda leki bozala na mwa bope moke akenda kotola ngai elembo oyo mpo tobanda masolo malamu mpo mwe ndenge mongongo ntango epamba te merci mingi mpe ebongaka ke ntango otamboli oyo epai ya moto kolo ndako beti porte na esitaki ofungola te soki mopaya ye epa na yo eloko ya liboso ata biloko ya olia eza te biloko ya liboso mai yango topesaki mai na makanisi no mpe ya bino nazoke epai ya bato nakotika nakokende te so nakomi kuna baleisa ngai nasukola mai na bango nalia bani non nga mpe funa memela bango mwa quelque chose mais quelque chose yango amoni yango mais oyo etikali tokosolala ok merci mingi ndenge oyambi ngai malamu oyo tozosala oyo eza likambo ya liseki te soki omoni ngai noka Christian nalongoli makoloti nalongoli mosika parce que mbula ekei nayebi eloko nini nakotikela bana oyo te mais il faut natikela bango héritage ezali tradition mpe coutume na biso parce que balobi ete mutu oyo
oyo asimbi bokoko na ye te aza mutu maza mutu te eloko oyo esalami na lingala Christian na biso tovandi awa tokobengaka bokilo na lingala balobaka boye me bato ya lingala bakanisaka malamu te na kati ya mo wana bokilo eza na eloko babengi kilo eza na eloko babengi kilo c'est-à-dire ozopesa poids donc biso toya poids topesa poids topesa bino poids parce que mutu aza mutu azali na français babengi somme ya basouffrance ya basacrifice ya makambo ebele kati na ye esengeli na biso topesa yango poids alors tosepeli mingi ndenge tobwaki langi na kokenda nzela mokuse mokanda tozwaki toétudie mokanda tososoli mokanda yango lelo toyo kopesa réponse ya mokanda wana yo olobaki na ebandeli olobi est-ce que boye kosomba est-ce que boye kotekisa biso tolobi toye kosomba te toye mpe kotekisa te toye kohonore c'est-à-dire kopesa kilo na bino donc eleki lisano babengi kosomba to mpe kotekisa biso toye lelo po topesa bino kilo oyo esengeli bozala na yango na miso ya mokili na miso ya bato mpe na miso ya nzambe voilà bito biso toye lelo bon sepeli le na bandaki tonena tosolola nayeba mopembo banini elikai nini sanke nalimbolaki natindelaki bino mokanda soki naomanyola makambo malamu koya oyo boye eza pamba te koya oyo boye eza mpona ntina abandaki komiyimayima ngai moko abino naza na bana na ngai ebele tambolana baza awa mabota bango nazomona tanto oyo abimi aye asali suki ndenge mosusu akei na obe papa mama oke wapi a papa azela nazoya abi bon soki likambo eza loba yebisa ngai tile alobi ngai bino nakondima nao ndenge wana te fo namona motu place nini okenda mais koyebisa ngai ndenge wana te mpo nayebi ete ngai na osala soki aza na maboti na osala mokanda na kosala appel epa na bango mpe natindeli bango invitation na kotindela na kopesa yo mpe na koposte yali motinda ndenge omanyoli c'est-à-dire que mokanda oyo ngai moko nakomaki natindelaki ozwaki mais yo sikoyo boyi mpe korépondre ngai na moke yo nakomelo kaka osali ke oya omona ngai mpo tobongisa ezaleli ya bano mpo aza baleke ebele so natiki bango bomwai te yango koya boye maintenant sur peut-être nakobosa na obeni oza na mokanda wana soki okobongama tosola opesa nga réponse ya mokanda na atindelaka. Merci. papa nga naza na mokanda oyo biso na famille tovandaki totangi toétudie totangi lisusu ntango totali yango toye koloba tobi na lopoto balobi moto alingi akontaka te moto alingi akontaka te tolobi te biso fu tokende ndenge tolobi awa lokola tokohonore tokenda kohonore famille wana na ndenge mokanda bapesi
nzela na biso tozokende eza nzela molai yango wana nakolinga nakende droit au but, c'est-à-dire nakende directement na nzela ndenge tokende mpona mokanda oyo ngai na opropose bino boye po omoni so batili yo biloko na mesa bino bato bozolandanga peut-être na moto azalaka na ndenge nalelaka biloko bakamati batili yo mosuni yo obanda kolia mokwa obanda nini na mokanda oyo ndenge botindaki mosuni eza po tosolola malamu na lisolo nyonso ntango tosolola malamu il faut confiance ezala nalingi tobanda na mosuni mbala moko ozomona nzala elekaki mingi nayebisi bayangai nabi te kuna nzala eleki mingi soko tokengi na bango na mokuwa lere mosusu bato bakokoka te okomona ntango okoma na mosuni bato mosusu basi bakweikwei balembi il faut tobanda na bango na mosuni yango na mokanda na bino biso lelo tokobanda nano na mosuni nsima tobandi kokita na masolo mosusu. Okay. Mpona koyimayima ezala te namoni olimboli namoni oyo olakisi na mokanda ele mosusu na mokanda yango naboyiki otuna ngai me mokanda yango okomela ye biso olobi mikuwa ezali misuni ezali mpo oye na mbisi oye na nyama oye na nzombo banini me mpe obi obanda na nyama mpo totalake toloba te ke mokanda yango yo moko ozoyeba kutu te ke okomela ye nga lisu mokanda banini naza na mokanda yango mpona kolakisa preuve ke ngambo nakomaki natindaki soki oza prêt place tolinga tobanda tokobanda mpo makambo nyonso eleka na boboto. nasengi mama Sylvia azala pene wana Sylvie noko yaya musuni oyo nga nabengi musuni elembo oyo na lopoto bazobenga yango dot yango nde nabengi musuni yo omoni valeur oyo biso tozopesa na mwasi na biso valeur oyo tozopesa eza na motu ya te papier oyo eza nango yango papier nga naza nango biso na famille tovandi tolobi bikamwa musuni tokodiskute na yango te tokutaki nzonzi na makambo mosusu oyo etangami bamikuwa oyo etangami bamipanzi me na musuni tokodiskutaka na yango te parce que valeur ya mwasi na biso evandi place wana papa lokola tolobaki totekisaka te tosombaka mpe te yango wana moyen tobenga yango na kombo oyo bino boyebeli eza te bino bobengaka euro bobengaka yango dollar bobengaka yango franc suisse moyen totanga bakombo wana eza te parce tozotekisa te toza kosomba te me musuni wana tobengi yango nguba mpo lokola tolingi koutilize baterme oyo te ekoki kodevalorize likambo oyo biso oza kosala nguba oyo bino botiaki wana ezalaki 1600 nguba wana tolongoli eloko te na kati tolobi valeur nango mobimba ezali awa tala musuni yango papa yango oyo
kilo azangi viteloko oloba ya solo atake moboti na bandaki kosilikela bana bandaki oyebisanga papa oboti biso mpo toyokisa osoni te mais soki ke toyokisa osoni me tolakisi toyebisi yo te ke osala mokanda na mokuse valeur ya moto na ntango ozwi bana na ntango ozwi mwasi ndenge aza na ndako esengaka partout ozokende moto so abaluki atali abi non moto wana moto otali mwasi ube mobali kolo na ye auti na famille oyo mobali auti na famille oyo yango valeur ya moto décision azwaka une fois pour tout eloko esalemi soki ezali ke totia yango na journal nayasi yo bato banda kotangaka bino nga mpe fo nakolisa mwana na ngai naluka natinda ye kaka ke na famille wana mpo kuna badesevaka bato te nguba oyo osali oyo opesi ngai esa mpe makati bambongo na ye esa mpe basoda mobali mwasi azwi mbongo eloko ya koloba bota mwasi ya te nguba tomoni mwa nzela eza nzela eza molai na yango mpo tolekisa tan te tokontinue ka mwa mbangu mpo makambo ya kosala eza mingi bon ndenge tolobaki toleki na musuni sikoyo tokoti mais balobaka ke ata olambi musuni yango kitoko oza mpe na besoin ya baepise mpo apprécier musuni na yo ya kitoko donc biloko etikali eza important mpe mpona biso parce que bilembo wana yango moto evandisi masolo bato ebele basi batuna ngai motuna balobi me bino mpona nini bona tolobi biso tovandi biso toza nde bakolo mabele biso bayindo toza bakolo mabele alors bakolo mabele balobi nini balobi ntango likambo ezoleka il faut bilembo ezala tato ya bokolaki mwana alobaki malili mingi sapato kutu etengama likola kobokola mwana alors bageste wana nyonso tu eza bilembo ebiso eza important opesa ngai mwa temps moke parce que biloko wana nyonso tu fe koma na miso na biso awa na liboso awa mokili mobimba emona nde mokili evandi awa donc natindi ya ngai bakomando elobi papa mama moko azali awa bazobenga etantine bio bazobenga awa bazobenga etantine bio c'est-à-dire ye eza mélange te bio na bio
Mama wana alobaki likambo motuya ali mwasi na biso aza mwasi ya qualité, c'est-à-dire mwasi na biso makambo ya ngwanzo ayebi yango te kaka original na original apa biloko oyo ozomona awa original na original yango na ngena na tala original na original eza te po yo owelisi koloba comme ça natikaka ndenge wana ata osali makambo nyonso boye omilakisi vraimen ke oza oyaki koya mpe oza motu ya bwanya averifie te po kirki eza pembeni na biso ngwandu eza pembeni na biso na otala papa eza te oyebi ndenge tozali awa toyaki na bapreuve kutu na passeport na biso soko verifie omona visa tiriki te omona mpe visa ya ngwanzu kuna na kati te donc natindaki famille mobimba baya na passeport na bango komisa tokotanda yango awa donc omona nzela wana toyebi yango te donc yango wana ozomona awa eza mpenza original oyo babengi na oyo ya monene po bato bautaka na nde boyaki na masuwa bango bazalaka masoya kuna biso bato ye nzombo ya nzoka na kati kuna bangusu etonda misuni nyonso esila mama ozwatia na mai boye mais na mate suku tozwaki na donc natala vérifie ata mwasi amwasi vérifie te yo ndo ngindi boye yo tourna yo te lengi mais nga nazobanga soki tata alati costume oyo danger eza na balabala yango na bai ke soko tata alati ayesenga deja ke yo place oyamba babukilo olata costume te costume yango nde yango wana yo komeka so ekoki na yo seke epa na ngai mpe problème eza te donc tout le monde obeti maboko original. tozala efo obeta boye po mosu eutaka na Italie eutaka wapi so obeti oyoka eza onge donc c'est que oyo ma eza yango oyo ma donc original. mama aza na ngambo mama aza na ngambo mpo bonzenga oyo papa okóma na yango na banoko vero cuiro so benga yango yango wana yango wana
naoko fotalaka makambo ezoleka awa totala nano totala eloko oyo botala bino moko awa oyo eza eloko oyo yo osomona place likolo ezoseka osomona place likolo aza na émotion banda botama eloko Papa, faut l'accent en pété. L'accent on la caméra. L'accent on la caméra. Au moins nguma wana. Babisaki na bana. Donc maman, comme na bay no yango ya. Paul soto ni. Atuna te. Yango. Mimi abi kozanga te. Bon. Amoni. Kengela mama bokilo. Pourquoi maman obimeza te hein? Awa fete wana peto. Toke ne juste. Na yebi ela ba musulman wana. Oyo balaki sana mwasi kaka awa. Ah. Yango. Saba wati ko mama. Quatre wax. Ah oui. Il y a les Chinois, les wax hollandais. 6 wax hollandais. Super. Ah oui. 6 wax. 6. Et là, il y a combien de super? 6. Et bien, vous avez 3. Ah oui. Papa Bokilo. Kengela bilanga na yo. Kengela bilanga na yo.
Ah oui. Ah ouais. Ma copine a ici, nous sommes tous Esther. Nous sommes tous Ah oui. Wende Balaka. Pouka. ezalaki moko tolobi mibale merci beaucoup. Papa, donc le la na ebandeli na lobai ke leo olobi nguba totanga nkombo te nabai nazangi maloba ya koloba milakisi vraiment ke mokumba oyo yo oza nango bana ya famille mobimba moyen odecevoir bango eza te osenga na yo ela oyo omemi esuka boye te mpe bato oyo bazolanda na nsima bana olakisa bango ke soki oza te po biso toza babaleki bayeba nini bakoki kolanda na nsima bapesa toujours lokumu ya famille quel que soit likambo ekozala ata eye ndenge nini fo koyeba ndenge nini ya kopese okena malembe ti solution ekomona moni mwana ayokisi yo soni te ayokisi mpe biso soni te donc esali ke na kote na biso na kote na bino égalité tozawa eloko osala eza te nafungoli motema nzela bakokende ezala bana eza na nzela ya mosala na baaktivité nyonso bakokende kombo ya kolo ezala liboso amen na bino nyonso natondi bino botondo mais likambo moko eza tosepeli nde toza boye alakisi bino te champagne ya pampamba te ah oui pampamba te mabongo ah oui ya pamba teo ya pamba te ependa makasi ya pamba avant que nazwa ezala mai ezala mo eloko moke mpona mela kosenga nazwa na bana na ngai ya basi baza wana oyo nayebisaki ye na bande kopekisa ye ke kobima te ayebisaki nga ke no nakobima avant wana nakotikela mwa maloba me nalingi avant ke namela nabimisa bango soki yo mpo olakisa ngai bazawa bato tu bazawa po bana na yo memi nayeba nani aye na makambo oyo nani alongoli biso soni comme ça tozwa motu wana mpo akitiza yango natia yango na kati esimba mwa banguba wana batalaka kaka monaka kaka Kisa Pemba soda papa omoni famille oyo likambo kobeta monoko eza te osoki tolinga kobeta monoko tinotuna munduki yango ata bapekisa awa ata kuna me
talo nango ezalaka combien 20 ezalaka combien oyo boye ezalaka combien mais eza na ntina te amoni oyo emonani yango wana asepeli mingi bon longoni ya makasi nalingi mwa tokende mwa mbango mama bana ngai ya basi wana batelema na wana Ah, na salon kuna. Na salon be na chambre. Ah. Est-ce que pas na oyo? C'était en limité. Andimite bana, ngana yebi bana ngai. Mutu na bana opekisa yeyo. Papa. Mais papa, yo zo so la dame. Je répondre pour hier sur ma solo. Na oya ngana sana ba ona ndako. Ambaye que avant que na soit eloko na mela. Mon corps voyait sangai na reçoit enveloppe. Pessier. Na pessier comme ça il y a pessier après on fond là ensemble mela. Nango action bana yo la sangai mwana oyo ye na ye apresente ngai mutu oyo ya yaka koyiba na ndako oyo asali makambo nyonso comme ça to continue papa nayoki somo obenga moyibi sikoyo tokosala ndenge nini na oyo nyonso eleki obenga moyibi moyibi ayaka na butu moyibi akotaka na fenêtre na ye mpe na butu te babenga moyibi sikoyo tokosuka ndenge nini mpo pesi nyonso tofingi longa kuna za eloko te sikoyo kopona nga nakolisa bana nde oyo yenga lelo te nakolisa bango mpe naokolisa bango yo oye kobakisaka mo eloko ya moke ata na ndako na bango soki na bashambre na bango batile wana eza rouge à lèvre eza bani me yo oye kobakisa kaka biloko oyo ebimisika oyo ya basuki wana bameshi wana me koloba teke nini la fingi tolimbisi papa oza na sango monene nga na nyati kaka lokolo na avion na kiti bayebisi nga tata moko aza na contener yo bimisi nga ka misato me bayebisaki boza na contener na misato te contener mpenza usine nde awa sikoyo bimisi kaka misato te bamosusu na kati yo te mosusu wana moni eterna musala na ere oyo musala na esili te bango baza te tosa mwa ba ere moko ya supplémentaire mpona nini mais mpona yeba eke lelo nkola lelo donc bato bakoya mpona quand même baintéressé baza o batikali wana ata omona bango baza bana mike par rapport na oyo baza papa le mosusu tosisa baloba biso mibale komona mais eza missile yango naza koyebisa yo avant yo omona missile wana lakisa ngai yo oza kolo usine depuis nazokita na aéroport kuna bayebisi ngai bikenda te les places balobi na ngai ti numéro 60 kuna nde usine bona usine oyo nakombo lakisingaka misato misusu obombi bango babombani boye Janet abaki aoya reni oyebi te c'est que abenga ye obenga ye pene telefone ezoleka te mama soki azwaki nini nani bio
Le mot qui n'a bio. Chata la soya te Azwa bakala mingi te. Siko ezali kamunaza kusika. musika. Bon. Nana yebi non transport te na yebi kasa awa. Yo mko bana boyifana. Nyonso fanda na ndako te zela lelo oyo makambo yango esiko papa baye babike yo oza te alors que papa oyebi papa oyebi Mais ndenge nyozo la sabatu na ngai nyoso boye. Est-ce que na la sabatu na yo? Yo aussi no la sabatu na ngai ndenge. Na do sala nengo na po kata likambo ekende. Sengi na yo o la ngai bokilo. Na yebi bokilo na yebi pona nini na pona. Nga na yebi pona zo sekisa yo. Muta mingi so na nzela oyo. Tokende tokomi boye ote awate mutu amemi biso na nzela mulai kitokoma awa ye oyo na lobi misili bato akoloba o azoloba azolekisa on a lobi misili bato azolekisa mais naza modeste naza ya kokitisa mpo eza munduki lokola munduki ye oyo moto amemi biso ti awa sikoyo yo moto oza na bituna ya kotuna ye tuna me kolekaka esika na nga dabord mpo ye na lelo mo nafungoli yango te tuna motuna namoni isil oyo olakisi ngai namiseki na miyoki mawa po ngai munduki wana aza nango ya poussière wana mwaye te na yango osenga na yo olakisa ngai oyebisa isi alakisa mutu oyo ayeli awa oyo asali makambo nyonso aprepare komba mpo tokoma awa place toza nga nakosola na misili mpo ayoka kaka na ngai na nga na bakode na biso Christian yo oyebisaki ngai ke na libongo tozokende izineza ezineza oyebisaki ngai ke moto biso ozokende ata omoni ye te azalaka lokola oyo babengi soleil, c'est-à-dire ata soleil omoni yango te okomona barayon na yango mais awa ngai nazomona rayon te parce que yo oyebisaki ngai yo moko soki kaka papa okomi pene wana yo komona yo moko eza kongenga awa namoni kongenga te mutu atuni nga question alobi abimisi bato awa est-ce que yango soleil oyo biso toyelaki ezali awa tala malamu yaka pusana penepene mpo omoni ngai nakomi mpaka miso ezomona bien te yo oza na molenge tala bango lisusu bien zela nabimisa moko tambola na otambola tia kosalaka sala oyo apembe ya mannequin oyo ye to ye te ye te oyebi ye te ok d'accord bon mannequin mosusu ye oyo aza gentil ndenge azomona na wana ye to ye te bon mais kaba on zani obi so que c'est classique non esili nanu te aza na bango awa
Bon, on a mis Campbell où il y a Moulaïo. Oui, balobi susu. Car il y a un mannequin quand on a mannequin mususu yewi. Est-ce que yeto yete po bilong na bino zota na tana na boy. Yeto yete. Yepe kate. Bon, na bozo que non va. Bon, Bokilo. Ouais. Non, pour ça yote. On va poser ça yote au béni. Comme Aïe Saïna qui Aïe Saki on a début que par otika la moi ba misala na moi mike. Mais c'est mieux to benga na téléphone. Na yoki pe maman me ko benga zo zo été. Pour le moi transport pour bakende. Après ça tata moi aussi. Bakende baki ubele ki na yaki mamba moi ki zo ali. Pas ça. Auto si ça va. OK, toi aussi ça va tu fais. Non. La patronne. Famille avec papi. C'est fort pour tes autres salles, mais sous aux autres, quand même, été. On transporte à ta moitié. Non, quand on va bondir, maman. T'es pas une express. Nous sommes là. Parce que na bakitina na banza balali na banza bombe batali balali ala pe baseli so camion mususu donc ezo c'est express ezo c'est express papa bona kisa bokasite na bino ezomona alors ça toqué Mama biloyaka. Ya mono so. Avion. Petit porteur. Vous avez une famille au balaka moi si modèle au bleu sur ton pèse dans mon angati. Là vous avez dit na yo ki kanda de Nazaria. On a bien à boété. Ça dit ça va les qui Botika a mérité à moi si azami temo ya babiso te Makasi
Anthony soit au côté de la race de la rame. Putain, esse vai ser Yeyo. Mama Cécé. Ah ouais, elle va se tavoir. Désormais, on va sortir la bouffe pour tes mains. Désormais, désormais. C'est l'éternel. Belle de belle. La photo est parce que mec a gagné match. Elle avait beaucoup de famille. Non, tu es Papa, merci na nyonso osali. Nayebisaki oyo te bana bazalaki ebele mais ye azalaki mwa mosika sengaki yo soki moyen ya transport non moyen nazela so eza te pesi express yango bakendeli kozwa ye mais omoni famille mwana oyo ayo olakisi biso ayebaki asi alandi kaka likongo na yo ndenge bandaka kosala na ndenge bwanya nyonso oza nango yango ozotransmettre na bana otambola ondenge nyoka te otambola tout droit yango sali tala mutu oyo aponi oyo abimisi na yango na nyonso osali eyo alakisi oye ngambo ya mwana sindi masolo elekaki awa omoni bato bakoti oza na émotion tosololi masolo oyebi te ozalaki te mais baye balakisi ngai batu banini tout ça babino moi mosika eza te bazwi masanga bazwi na enveloppe oyo azo remettre yango epai na yo alingi natuna na yo avant que nalia obe namela eloko alingi natuna na yo mpe nalingi naloba na yo boye totambolaka tolali tolamuki na ntongo motu na motu ake place ao te esalaki ke bokutana na motu oyo yo moko olingi alobi mpe ke aoyokisa osoni te nyonso oyo tosengaki apesi yango comme il faut
na mbongo asali si réellement ata temps oyo bovandi na ye si réellement que bokocontinue na ye okondima babétise na ye okondima kobima na ye po aza ye moko te aza na bacamarade aza na bacollègue na ye ya mosala aza mpe moto akokobima ti azongi ozala motema yo soki abimi ya ye eza te ke otelema osimbe na bilamba auti wapi ozalaki na nani oza yo moko kaka te oza kitoko bato baza ebele oye mpe komona ye azosolola na moto kozwaka ide te ke o mwasi ube nani non bacamarade bazali soki problème ya limbala liboso mela mai deuxième fois nasi nde toza awa papa oyo omoni atelemi awa azala awa azala mosika azala na Kinshasa zwa telefone benga ye po ye nde motu nayebi ye motu esina frère wana oyebisi ye baproblème avant que osimba mobali na yo na nzoto yoka conseil oyo papa oyo olobana na nyonso mpona ndima mpona lia ule mpona mela quelque chose nalingi yo moko oloba soki olingi ke ngai nazwa enveloppe wana opesa epai na ngai epuis mobali aya mwa biloko moke emonani ke mwa ji omelisa ye amelisa yo soki ondimi ke oyo ngai nalobi ekozala ndenge wana okopesa ngai enveloppe selon kondima na yo na esengo oyo oza nango po mingi bakomi na niveau oyo te yango na osenga na yo tata mwasi no aza wana ye aza rampant centre ya papa na yo soki ondimi makambo nyonso tu oyo zwa enveloppe na yo esakaka soki mpe olingi te zwa zongisa epai ya papa oyo tiki malokana Mama, apesi yo mbongo oyo Amen. Weka ndenge balobi so likambo papa ye wana ye moto apesa enveloppe Omeka maboko. Bon. Papa, merci. Merci mingi papa. Nzamba ja lukumu. Balobi ke bana miki babetala nguna mikolo ka binaka. Le mususu mwana kuikoloba makambo. Azoloba, yo zoloba bi te mwana azokosa. Mwana azoloba, ozoba ke mwana azokosa. Mwana ngai Christian zali ko yebisa ngai alobi papa. Tozoke na boîte. Tokoma na pongo yo yango te. Tokoma yango te. Mwana zo yebisa ngai alobi place tokoma kuna yo komona lumière. Nandima kite ko mwana zali ko visa ko solo. Vraiment o ngana mo na miss na ngai nzamba twa kitana ye. Nzamba twa kitana ye. Po abimisira biso ekira moyo. Amen. Et tozana esengo mingi. Mais ngai na kobaluka na oya ngai mwana parce que la kisaki biso kila mo ebele awa oyo mwana lobi yete oyo mwana lobi yete na kutuna ye d'abord question atelema ala kisangana na distance na musika nano est-ce que soleil oyo ya ebisaki ngai wana ke soko tokomi na port wana okomona yango est-ce que yango tozomona
Alors, ngai nadi maloba Christian nga nazali noko na yo telema nayebi eloko nini nakopesa na yo te même soko napesi yo mbongo même soko napesi yo badiamant même soko napesi yo or napesi yo eloko te eloko nga nakopesa eloko ngai bapesi nga na famille yango nakopesa na yo na famille oyo Cindy aza kokota tozotambola na molimo ya molimo tozotambola na molimo mosusu te tozotambola na molimo ya molimo nga naza ndoko na yo okolanda nzela oyo nga nazolakisa yo ngai noko navandi na libala lelo 40 ans. Wow. Ngai noko no navandi na libala lelo 40 ans. Amen. Nazo tindika yo molimo oyo ovanda na libala koleka noko na yo ata 50 ata 60 ans. Yokinga malamu. Mais dans ce babi na ngo batu mibale. C'est-à-dire ça lokola tango. Oya simbi. Soki moko alingi ko sietu muka, c'est-à-dire alingi ko glisser, oyo mususu asimbi moninga. Libala evandi na biloko bo mibale. Écoute na communication. C'est-à-dire dialogue. Toujours kosolola. Toujours kosolola. Toujours kosolola. Oyo nyonso tosali oyo ezozala résumé na yango. Oye kokota esika ya famille oyo. Mama oyo ya mwasi akomi mama na yo. Amen. Makambu ya bokilo biso toye. Tata mwasi kobenga tata mwasi azali kaka mama ya Cindy azali mama na yo. Oyo nyonso okosala na mama na yo, oyo pe okosala na mama na Cindy na tata mwasi na ye. Ozolanda ngai. Cindy, oye kokota na esika na biso. Mama oyo azali wana, azali mama ya mobali na yo te, azali mama na yo. Eloko toza kosenga. Na lobaki na bino malamu, toye koluka musisa. Musisa yango toza kujwa. Bolendisa musisa wana. Musisa so bolingi yango ekende liboso babwakelaka yango nini mai. Koba kola mai na musisa wana ngi koloba nini? Engi koloba ke o banda ko kipaka mama oyo. Christian banda ko kipaka mama na yo. Yango wana tozo ko consolider famille. Na ke musika boye. Parce que na lingi bino bana. Tozo ne lo muso pour sa communauté kaka message oyo. Liba les anzela ya bukete, les anzela muselu, les anzela difficile. Nanzela on a difficile. Il faut des sacrifices, il faut des écoutes, des dialogues et des dialogues et des dialogues. Toujours ko solo là. Nazala ko seka on a ebandeli yo za la kite. Tant on a lobité, musicien moko yebaka teta mazali ko lobake, solo la bien. Solo la bien azobina. Zo solo la bien te. En fait, Azali Koloba, l'une des plus grandes vérités. C'est-à-dire, nous surtout, alpha et oméga, il y a une relation, nous sommes à Vandi, les affaires Moko, les solo, la communication et les dialogues. Maman, ngai na lungu musika, ce que au moninga na yembangu, parce que les bouélés n'a nyo surtout, partout yango izali. C'est la plus belle chose, c'est le plus beau cadeau qu'on peut lui donner. Papa, ça, le bignon surtout, il y a un peu de répéter le bignon de l'eau. Au Dieu et l'embo, il y a un peu de donc, il y a un peu de tout ça consolidé. Il va là et vendu. Dans le bignon, il y a un peu de na zolo bana mwana na ngai
Christian, Ngaïté, Bible Moutalobi, moi Sina Mobali, Bakosangana, pour Bakomamo, Motomoko. Christian, na valise ozoke na ngo na libala na yo. Ngai noko, na fungoli valise wana. Na kati ya valise wana Christian. Naza kobeta mbela. Na kati ya valise wana na ti bonheur. Na kati ya valise wana na ti fidélité. Na kati ya valise wana na ti dialogue. Na kati ya valise wana na ti honnêteté. Na kati ya valise wana na ti respect. Na kati ya valise wana na ti obéissance. Tala valise oyo nga na pesi yo. Yango valise oyo ko sala libala oyo. Alors, balobite oye kangami en assez et kangami na likolo. Donc, eloko musubi so tokoza na mote poto pesa bino eza eloko wana. Donc maman, merci mingi de plus beau cadeau oyo tikali kosala na biso ya kondima loboko biso totante na yo. Alors, lilobo oyo ngalo mama na suka. Mais ce que le mami sikasikoyo c'est parce que awa toza ko sceller eloko le plus sacré, ce qui signifie le mariage. Christian, pour ça la sika au pene pene. Alors, ngai na botika yo na maboka papa. Champagne. Yende mutu. Abandaki kopesa option na libala oyo. Ye moko finaliser yango pour biso to monde ya solo ke symbole ya oyo moi c'est accepté, oyo yo accepté. Amen. Ouais. Christian, merci mille. Oyo nyonso oyo elekiawa. Okilomba yoki. Koko na seba yoki. Biso bakoki toyoki na nzambe na likolo. Amen. eloko oyo nga na kokosenga na yo mpe koloba lisusu eza te ya kotombela yo beaucoup de bonnes choses oza mokonzi ya ndako na yo oza na molongo molai oza na mwasi na bana avant oyoka bato mosusu ya libanda tala nao na kati ya ndako nde omona harmonie ekozala na oyo osali mpona kosangisa tous les deux familles mpona kosenga nao kaka ke chance wana okontinue nango bonheur makambo nyonso tu eya epa na bino ekokontinue na oyo nyonso tu papa oti C'est symbolique. abokoko na biso balobaka ke eloko oyo place nzoko ekufi baliaka yango tu moko te eliaka bato nyonso symbole oyo bosali avant ke tolia yo ozwa olakisa epai ya mwasi na yo mwasi na yo azwa alakisa epai na yo nde na suka biso totika komela mpe ekosenga ke ekolakisa ke ofungoli nzela journée na bino te poko ya lelo na oyo kosalema lobi na miso ya nzambe po oyo eza miso ya bakoko na biso bato ya nzambe eza lobi wana opeso vers oyo olakisa bolingo oyo oza nango devant mwasi na yo ye mpe alakisa devant yo après fungola nzela. Merci.
photographe zala penza wana parce que oyo tozosala ya mbalo eza ya motuya parce que nakoyebisa bino tina nini eza ya motuya tata mwasi ntango abotaki mwana na ye soki tata mwasi alobaki na commune te ke naboti sindi nde commune mpe yangai koyeba te donc okokende place nyonso ti olingi mutu ya liboso oyo akopesa bénédiction ya likambo wana eza tata mwasi. Alors mwana ndenge azali awa totina numeri en second lieu toti bato nyonso to en second lieu mwana oyo ya ngai ayaki na engagement ya bague mpo mokili emona acte epacte oyo ya dui vis-à-vis ya mwasi na ye. Alors toza kosenga ye moko alatisa bague na mwasi na ye comme ça ezala lokola sele ya acte ya mariage oyo biso tosali lelo awa nakotikela yo maloba oloba oyo eza na kati ya motema na yo avant yo olatisa mwasi na yo bague otala mwasi na yo ofungoli bague avant olatisa ye loba oyo eza na kati ya motema na yo otala bino mbali Vas-y, vas-y. Cindy. Naleti oyo alliance oyo eza synonyme ya lopango oyo yanga na somi vi nanga mobimba na olalaka na kati ya lopango wana. Champagne, mwana mobali, okokisi makambo soki kitoko, courage. C'est ça? Comprenez son émotion. Dans quelques minutes. Nzamba akonduit biso. Amen. Asa memi. Papa. C'est bon. C'est ma casa, moi, Mbaye. Ok. Allez. Bisous. Voilà, bravo. Bon, que nous voilà, c'est comme le coup là. Ah oui, bon, bon, attends. Thank you.
meilleure chaîne. Suivez toujours Centras TV, la chaîne des leaders d'opinion, bien sûr.